Bandeko bakongole oyo Zakari Bababaso Nzulukable joueur ya kicker azanga remplaçant yeyo aganyaka na kipakapaka. Bozwi chimie ya pamba, bozwi chimie ya pamba. Mais oyo kolo stratégie, kolo indusa, kolo masolo, kolo développement ya nyonso bomoni natelemi mpo nasala mwa mise au point. Namoni nde TikTok eyindi, namoni nde ba réseaux sociaux eyindi. O Zacle asalaki campagne wapi? O avotaki boye. O Zacle Bababaso akomi lokola minaku te. Zakari Bababaso lokola Konde Ville ya Kikanda. Kinois, mais bavote na province mosusu. Effectivement, j'ai battu campagne na Ndemba, na territoire ya Ndemba, na province ya Kasai Central. Oyo nabongisa makambu parce que nde toka na Kinshasa wa embrouillé elaka trop. Bakolo Kinshasa originaire na Kinshasa eza baumbu. Et dans une certaine mesure, bateke baye koya. Biso tout oyo totikali, toza na bamboka na biso touta et c'est une fierté. Kinshasa eza capitale, baumbu na bateke bayambaki bapara na biso, bapara na biso baboti biso na Kinshasa, elongoli biso origine te. Ndenge nalaka boye na Ndemba 100% Ndemba de père et de mère. Yango wana à la demande ya ba chef coutumier ya Ndemba. Basengaki nga Zakari Bababaso yaka ozala na biso opostule mpona tolingi kozala na mutu oyo toyebi koza elombe to profiter na ba relation na yo mpona Ndemba ekoka kose développer. Alors bato ya distraction ya TikTok na bato ya distraction ya ba réseaux sociaux oyo bazo confondre réalité na sociaux. Oyo eboro etelemi oyo ya ngai oyo ya soki oyo ya 12e. Voilà, donc vie eya eloko mosusu, boconfondre réseaux sociaux na biloko ya mokili. Alors ndenge ate ndeko otelemi wana ozomona na video na ngai, oza motu na ngai, c'est bon, okomona na yo oza motu na ngai mpo oye kotelema wana mpo ofulama, okofulama mpo oza cameraman alinga facile. Alors bino bato bosala confusion entre vie réelle na vie internet, bokanisi TikTok nde vie, bosala ba vidéo kuna. Nous on vit normalement. Yoka stratégie. Le 17 décembre, le 17 novembre nakendeki Kananga, nakomi kuna le 17, même pas une heure de vol, business class. Sota na Facebook namona photo ngo CA, bon nazwi CA nake nake Paris. CA ezaka intérêt na Congo te. Voilà, na publiaka ba photo ya CA po bomona, mais nalobaki ke nakopublie jamais ba image oyo ya bamboka kuna mpo ekoservir bino na eloko te, parce que ekoservir na eloko te. Po kuna na Ndemba kuna téléphone, sur 100 personnes, 30 personnes ka bana téléphone, et sur les 30 personnes bana téléphone, 28 ou 29 bana téléphone ya libaya ya koni, libaya ya koni. Donc c'est à dire que okende kosalaka ba vidéo, otiaka na Facebook, otiaka na Instagram, otiaka na TikTok mpo na mutu moko te. Ngai moko nde namemi 1000 téléphone smartphone kuna oyo nakaboli notamment na baéquipe na ngai na bato mpo esalaka bien. Nde toobunda siko courant ekota, mai ekota, makambo tu. Nakitisa deux car mystique amer na ngai, nalaka na ngai nanyata nango député moko boye na ba 2018, châssis modifié, nasombaka na Los Angeles, ezalaka kuna. Natinda lisusu Discovery 1, natinda kuna mpo na banzela zamba, mais tellement banzela bapont eza te, nasomba 15 moto awa na MT, ba MT 125. Yango nde natamboli tamboli yango, naza na mama na pota na lokolo mpo na kota ekota zamba. Alors bino bato ya TikTok bozolela oh non, Zacle asali campagne wapi, banome banome nga ti. Stratégie nde esali ke Zacle Bababaswe ake na, ake na, na Ndemba aleki. Yango wana makambo eza ndenge wana. Donc namonaki te na diffuse bafoto na bavideo na ngai te mpo eza ntina moko te, mpo bosala nango nini? Bato ebele namoni basali osali campagne na TikTok, osali campagne bavotaka na TikTok te. Moi j'ai fait la campagne auprès des gens, équipe na ngai baza komonte baimage, bokomona yango mobimba ndenge eleki. Naleki déjà pa sango na bosolo na politique mpona remercier population ya Kasai Central où il y a beaucoup de défis à des développements. Et puis tosengi na mokonzi ya mboka mbala oyo anome bimpwaka te, mpo mboka oyo eza mboka monene, esengeli bato baza na bagrand esprit, bagrand bouliste mpo tokoka koavance. Débat wana oyo ya bino wana, bobomba yango mpona bino moko, bokontinue kozala distrait. Toza koavance na kati ya vie, bokozala distrait bongo ti bokosituka. Yezu aye, biso tokei, okutika na oservir Yezu, okamwe etali yo.